Etienne Musantu likasi na kanisi sikasika to bandi ko kabana na tikibino ngai la kei bambate lobi na damu boyinde na sina 10 na kisasa likasi ye likasi ye ya de ko na pesi bini merci ndenge manto bosale wate boya mangai na mbuko ya likas naoki matei bapesi biso matei wana ezalika kampana papate ezalika kampana yote me ezali mpana biso banso toluka nzila pote tozakudisama batangeli biso mibeko nabutu na tuna kiri kamumoko muntu mwindu alungo wapi muntu mwindu alungo wapi ndao mususu bukogu kuresorote ebe mundele alungo wapi batata ba mama mutu oya beye mwete mutu azali image ndenge tomonaka bafoto soko ngai nazali te baza kotalaka ngai na foto oyo ebengamaka baimage normalement na bafoto na biso kokobengama mpe baimage meme foto na yo meme foto soko ya nani mais biso ntango tozalaki bana moke image ezalaki komonana foto ya Yesu bien foto ya Sainte Marie ou bien Saint Joseph ou bien bassin mosusu bawana nde ezalaki kobengama image pamba te yango ezalaki kopesa physionomie ya moto mosusu c'est-à-dire moto mosusu te obele oyo azalaki awa na kati na mokili abuni etumba babengi ye saint ou bien bangelu ou bien image ya Jésus Yesu mwana nzambe ayaki awa na kati na mokili mpo te yo na ngai tokoka kojunga esika biso elongwaki banda nzambe alobaki ete tosala moto na lolenge na biso moto abebisaki ndenge moto abebisi c'est-à-dire asalaka lisumu ndenge asalaka lisumu kokabwana eyaki moto na nzambe na lubumbashi naokaki nzembo moko bayembaki nakanisi koreki azalaki nayebi te soko boyibi yango obie dirigeant de GPT me nakanisi boyibi yango ne bokoyimba ngo na kiswahili balobi na kati na nzembo wana mwana mokeka moto azwaki yango mokolo te balobi na nzembo ete lisumu oyo mwana nzambe akufelaki ngai moto nasalaki yango ngai nani est-ce que ezali papa représentant est-ce que ezali tata pasteur sous régional est-ce que ezali diangenda est-ce que ezali yo ou bien nani mais na mokanda oyo na nzembo wana balobi ete lisumu oyo ekufelaka nkolo Yesu ngai moto nasalaka yango Nitakufa
sana mambo mingi takuwa, rafiki watu duniani hatuna maisha. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, nitakufuata mpaka mwisho. Bwana Yesu niambie, nitakufuata tu, hata nitakufuata mpaka mwisho. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, hata nitakufuata mpaka mwisho. Namimikia Bwana Yesu mimi nilitenda, kazi alipotundikwa mimi nitalipwa. Namimikia Bwana Yesu mimi nilitenda, kazi alipotundikwa mimi nitalipwa. Baba Mungu niambie, nitakufuata tu, nitakufuata mpaka mwisho. Mama, nalibaki ndenga ina 10 na mbula tuko sambo na moko na 10 na 71 ans banda na butami bika mwizoni isika wana batata ba mama muntu mwingi walungo wapi batu mwindu awa nalikasi nalibaki yango aventure batu mingi bana na biso mingi bazali basavant me basavant na biso bakubongesaka eloko moko te lelo oyo soko mondele alobi bon je faire mes bagages na kutika eloko moko te na maboko na bino ubie bakokutika biloko nyonso tu ndenge nazala koloba na yango ubie bamutuka botika na biloko nyonso tu mais inutile bokomande bapiece de rechange na mokili mwa biso nakanisi kolongwa wati na lubumbashi tokosala yango na makolo kaba te po ate tobongisa mwa vice platine ezali eloko mokenda kati na mutuka kasi pourtant eza na valeur e tozali bamécanicien ebele nalobaki yango ntango molai lobi kuna na kolwezi mbala na mbala ntango tozalaki na classe na 1939 la guerre est éclatée na Belgique donc pendant la guerre 40-45 la guerre ezalaki na poto bana mingi bayaki kotala bafamille na bango c'est-à-dire les fonctionnaires belges oyo bazalaki kosala na kati na mokili mwa biso po bakolonize biso bana na bango bayaki pendant les vacances et dans l'entretemps la guerre a éclaté en Belgique banda ntango wana moyen kozenga na bango ezalaki lisusu te bana na bango batiaki bango bakalasi moko na biso bana bato mwindu na kalasi na biso toyambaki mwana moko wana azalaki me voisin na ngai Pierre Meclo ya soro soko tuti français nga moko na bandi kolenga bapesi nga voisin ya mundele mayela nazalaki komona ye mpambo te azalaki la peau blanche je croyais il était plus intelligent que moi kaba te azali mundele nazala kobanga bapesi nga voisin ya mundele nakanisi ye baleso mingi nayibi te na kotunaka ye et pourtant c'était le contraire mwana wana ntango examen ekokaki atine akomi mwa mokanda aglisi yango na so na bana biso alobi Joseph je voudrais donner mon service je suis ton voisin mais je crois que j'aurai difficile pour répondre aux questions qu'on va nous poser. Je voudrais vous demander un service voisin. Je vous en prie et que ce soit un secret entre vous et moi. Le secret
c'est de nous donner les réponses sur toutes les questions qu'on va nous poser. Vous allez vite écrire. Préparez-moi toutes les réponses, remettez-les-moi. Comme ça, moi, je vais le copier. Dès que j'ai reçu la note, je me suis posé la question, est-ce que ce n'est pas un piège qu'il me tend? Un blanc me demandait à ce que je puisse l'aider. Bon, je vais faire le malin. Eh bien, j'ai préparé une réponse, mais qui était forte sur un sujet. Et je croyais. Toutes les autres questions, réellement, je lui ai donné les réponses exactes. Mais sur une question, j'ai bien voulu tendre aussi, moi, à mon tour, un piège. Je voulais à tout prix connaître si réellement il était plus intelligent que moi. Eh bien, je lui ai préparé une fausse réponse et il a copié bêtement. Déchiré les papiers que je vous ai donnés. Il a tout déchiré. Ah, alors je me suis dit, si je lui donne l'autorisation d'aller présenter, il va avoir un échec. Je lui ai demandé, mais mon cher ami, est-ce que vous êtes en train de mentir? Il dit, mais vous êtes. Mais cette question-là, je n'ai jamais étudié ça. Ah! Mais quand vous parlez en français, aïe aïe aïe. Les apparences trompent. Donc, na makadi sinanga inazaleke kukanisa toujours que mundele alekati muntu mwindu na mayele. Peleki sikawana. Na tei na putu na te kukuta na bana na bisu na ba université. Que ce soit aux États-Unis, que ce soit en Belgique, que ce soit en Allemagne, ou bien en France, ou bien n'importe où. Mais nous m'en avons pas dans le monde bazala kama yele. Oh moni mwana mwindu basole examen ba mundele mwana mwindu bazala kubima toujours le premier. Oh. Je répète, les apparences trompent. Banda tango na bani kumituna. Iyo mundele ngai mutu mwindu. Na pesi une fausse réponse. Il a copié ça bêtement. Il a fait du plagiat. Bandatango na conclusion na munga yitenda kiboye. Donc bazala kaka bête le kula biso. Munga la kwanza. Siku ya kwanza alafu kunangalia kule ba papa ba mama kukamwa mundele kasika wasoko mutasali université na ye kwamba tena moni bato mayela batundi awa na kati na mboka na bisu ya likasi bana na bisu mingi bazali basava tango na zalaki kupesa bana na mai na mwana kinde solo ba intellectuel valable bazali bana oyo bazali na avenir. Mais est-ce que vraiment on arrivera? Est-ce que bakokoka tango bakosilisa baklasi na bango okeye na poto okomi ingénieur okomi soko docteur? Est-ce que okoka kosala la réalisation sur le même pied d'égalité qu'un blanc? Mutu mwindu anongo wapi? Nzembo ilubi etedi sumo oyo babomena kankolo Yesu ngai mutu nasalaki yango. Ngai nasalaki lisumo na ndenge nini? Ngai nazala ngai mutu mwindu. Totangi na kati na mukani mwa Nzambe. Mukolo ya ba memisa kankolo Yesu ekuluzu. Tokenda kiesika wana. Kuna mabanga na zelo. Neba duviete mutu ya meni naki Yesu kuluzu azalaki mutu mwindu. Mais Israël ezali awa te.
Israeli zari musika muntu mwindu ana alungwaki wapi tani ete tangwa ze kutika kuluzu teyibi bisusu te esika nini bakendaki na ye asalaki mosala nini nsimane yango biso moyo ekufulaka mwana nzambe nga moto nasalaki yango en tant que qui batata na bamama nalobaki lobi ntango tozalaki na kolwezi en présence ya mokonzi ya l'état. Pour la première fois, on a connu na Poutou en 61, le 27 septembre. Mais quand on a qui vers les années 1923, 24, 25, 26, nazalaki kuoka mwadi kamumoko izala kufesa ngai mwa kaka na kati na mutima. De kama nazalaki kuoka na mukana moko baninga na bisu ba protesta bazalaki na yango. Edenga magana kikongo vitu vya zai. Mwa buku wana izalaki makambo ibili. Kasi litunu moko izalaki kuna. Litunu wana izalaki kote na batu boye. Bino bokalisi mputu ezali mukili nini ou bien ezali eloko nini mputu obeka kongo erap yango ezali nini me kone nakati na mukanda wana elobaki na biso ete mputu ezali mwa mukili moko ya ndenge bususu me ndenge nini namonaki ete lokola bango bato bamemelaka biso bamikanda nyonso tu ngai nayibi kotanga pamba te mondele alakisi ngai nayibi kokoma mwa moke nani alakisi ngai mondele banani bamemeli biso makambo ebele eza na biso lelo na kati na mokili mwa biso ube na kati na afrique mondele ba mondele ba lakisi biso makambo ndenge na ndenge banda mutango wana na hivi malamu te mondele azali nzambe mondele solo azali un être tout à fait spécial pamba te manse mazana biso bango bato basali biso yango bango bato bakosalaka biso yango banda ntango wana vraiment ezalaki lisusu na dutela motu te mondele azali un être spécial. Alors toko mondele abima wa bisi nyonso tozali awa ndenge ntango bakangaka biso na 1921 mondele ayaki na basoda ayaki na baninga na ye ayaki na makambo ndenge na ndenge bon nsima na kokangama na biso ezalaki kosalama ndenge nini tozali awa biso nyonso to un simple messager ou bien un planton parce que alati ekoto ya motani tomoni ye biso banso tomechi kaka akanga biso kaka akokama tosinga ye moko obibi alobi na tata na ye alexia bango singa na kingo bokubuje te pone nini azali motinami ya mondele mutu mwindo alunga wapi mutu mwindo alunga wapi mutu yoso to atali alubi ngana komi ndenge boye muninga mutu mwindo alunga wapi bamundele balakisi biso nyonso tu ezali na biso lelo oyo simo ezali mabele ezali awa na kati na mokili mwa biso kasi soko mundele atei na ye nakalisi mwa ya kotonga lisusu ndako na basima ekozala te toyibi libanga yango esika yango ezali kasi pamba te mundele asi atei na ye ya solo tokozula kotonga bandako na biso na potopoto lelo esika nyonso kokenda totongi bandako kitoko kitoko mingi na kati na biso ingénieur mécanicien moto ayekoli mingi solo moto aza kosala mosala moko très intéressant kasi
Nous allons ingénieur mécanicien. Mais quoi tu as bon moi et loco et zangiyo il faut te recourir au Mundele. Or nos ancêtres tangwana Mundele akuma kinonute bakuka ka kusala bibende bazala to kusala biloko ndenge na ndenge. Kasi banda Mundele ye allez tu abandonner to tiki banda tangwana vice platiné ya voiture et loko muke. Kasi un ingénieur mécanicien noir akoko kusala yangote na tina nini et loko nini ezangi biso na lewaki na 61 bala liboso na kenenge na poto na tangaka na boko ba misioni le mpoto ezali mokili moko ya ndenge mosusu esoko totali bato nyonso bazali koya kona bamundele azala indien avec la peau rouge je le considérais toujours pour un blanc azala baoyo bato ya peau jaune lokola yesu azalaki mundele te Yesu azalaki mundele te nini tondine te Yesu azalaki mundele non Yesu azalaki mundele te soko tali na kati na ba image omoni que c'est une réalité Yesu azalaka na ye mundele te bango bazali jaune kasi soko azali sika moko na bamundele na oyo azali peau rouge na oyo azali peau jaune na oyo azali peau blanche bamimoni nde bango bazali na bango bamindele considération na biso bango moko bakosala distinction kasi biso bato mwindu soko un indien abimiawa alati basapati kitoko alati tomoni mundele moko yakuna azalaki motane mpenza omoni bamosusu oyo bazali jaune soko abimiawa tomonaki mundele moko azali vraiment jaune or ke distinction ezali ngai moto mwindu nazali oyo peau jaune azali peau rouge azali peau blanche azali mais bapeau nyonso tu wana bakomimonaka baleki motu mwindo nakendaki na mboka na baindien baindien oyo babengi bango nde baindien sauvage bato wana bakolalaka bele na likolo na bangumba ezali ko na mboka na bango kosekana te baza na ndako te kasi mokolo oyo bamerike bamemaki ngai kuna me nakamwaki ntango tokoyi na vale moko oyo ezali kuna oyo bamerike bavwandi mpo ate bashege bato wana tamba te bazali trop sauvage ntango tokoma wana ale ngai na tuti ya bakosi na ngai na baoyo tokendaki ebien ntango balobi okutala bato wana ndenge bango bakozalaka ngai nakanisaki ete kasi bantongo bandako na bango wapi ntango babeti ngunga namoni na montagne na ngumba moko zokona ale ondire porte efongwani namoni tata moko gaya moko te azali monene awa biso ozali na molai lokola motu wana ntango alati kote na ye ya bapluie d'oiseau elamba na nzusu te eseka ale akiti na singa aye wana molai monene soko na soki ngai mopuse boye soko aye awa na kotala ye boye ete ntango akumi wana oyo interprète américain memaki ngai wana arrivé na ye voilà oyo azali mwana papa Simon Kimbangu azali invité du gouvernement américain na délégation na ye alors baye awa pate batala bino curieusement moto oyo amemaki ngai kuna américain wana alivi na moto wana pesa ye mbote ngai mpe na bozoba na ngai nakamati mbote napesa alivi ale kopesa ngai mbote te ye moto mwingi boyo ngai napesa yo mbote natali ngai nalati basapata ya kitoko nalati elamba ya kitoko ye alati baplini d'oiseau kasi alivi ale lungwa ngai napesa moto mwingi mbote ye olingi ngai nakoma mwingi lokola ye oyo colonel amemaki biso ye mundele alivi me tien ngai mundele nazali koembrase ye
nazali kopesa ye mbote maboko na ngai ndenge nini nakokoma moto mwindo ndio te yo ozali na kisi na yo soki olati yango okoki kopesa moto mwindo okokoma na ye mwindo lokola ye te kasi ngai nazali biloko wana te naboyi nakoki kopesa ye mbote te alobi ozali kolakisa ngai soni oyoka soni na yo wana etali yo ngai nakopesa ye mbote te mpamba te nakoki kondima te nakoma moto mwindo ngai natali alobi kasi moto yango mpe ndako ezali te abimi na kati na mabele lokola ndeke ngai natuti boyebi natani na basapatu na ngai te kitoko kasi alingi kopesa ngai mbote te pourquoi parce que je suis noir wana ezali nanga pasi esalaki ngai laiso moko monene mokolo mosusu tozalaki na israel tokendaki du côté palestinien tokoti na kati na mur de Jérusalem ebe tokumi kuna namoni mwana mwindu moko soko aza na 7 ans de 8 ans alati moi surcoupé ou bien peut-être une petite culotte na ma blouse ya mwindu ndenge bato na kala ya biso baza kolakisa bango elamba mwindu namoni mwana moko aye ya mwindu nakabu kasi mwana walungu wapi tangu ana ye perbe na yalaki asali papa nzala kasi mwana mwindu alungu wapi na yibi kulibana ngai kiarabe te mwaye bate na tina ye ezali te me na moyibi kaka nde azala kolela nzala tangu na ye asali kaka boyengana mwana nzambi mawa esali ngai nakamati $20 ezalaki nanga na posi na mwana wana asepeli bon nga nakei mon directeur de cabinet c'était Bena azali koya nsima mais orke ntango napesaki moto asomaki bankoko na ye azalaki na kati na miri wana azalaki kotala ntango amoni kaka billet ya $20 wana bimisaki napesi na mwana ye akiti mbangu aye alia botoli na mwana wana directeur de cabinet na ngai bala kolanda ye na nsima elanda kolanda ngai na nsima ntango amoni boye ale akangi mpe arabe wana maboko aboteli billet réaction ya arabe wana alobi mais tiens mais vous êtes un fou qu'est-ce que ça pour un geste mais vous êtes un impoli Ben le regarde Ben lui dit mais je pense que vous êtes plus fou que moi. Les $20 on vient de donner à cet enfant et ce n'est pas à vous. Alors il a dit vous ne savez pas mais ses ancêtres ce sont nos esclaves, donc le 20 zaïs et le $20 me reviennent de plein droit. Bena tango oki boyo Bena asiri kalbi je ne vous le remets pas parce que c'est sorti de main de papa et je ne vous le donne pas. Allez, asiri ici $20 ma poche. Vraiment, malheureusement, je ne sais pas m'exprimer en swahili pour que vous tous vous puissiez comprendre ce que je voudrais dire. Soko Totali, nakei na Australie. Namasi na ngai na directeur de cabinet na ngai. Na 1980. Na kumi na mboka boko babenga kakuna Melbourne, une grande ville comme Kinshasa, 3 500 000 habitants. Mokili wana ya Australie ezali mokili ya batu mwindo ya bamondele te. Kasi bisi yosu tuzali awa ningi te ibi ete mboka wana ezali ya batu mwindo. Ibi te ibi mboka bamondele orke ezali ya batu mwindo. Batu wana natali bisu bantu tuzale wa sobe tuzale mwindo. Kasi soko omonenda batu wana baleki yo mwindo. Kasi suki ya mundele. Ntango na kumaki na Melbourne le 12 mai 1980 à 7h du matin. Koka moi. Tango to bini na avion
sika toke na regard mpaka te rappeler formalité ya kokota na mboka wana medika momoko esalaki nga pasi ntango tozali kokoma mokanda kosala formalité ndenge basalaka nomoni bamunde oyo babimaki liboso na ngai bayi koloba éminence mais il a vos frères qui vous attendent ici mes frères ici en Australie d'où viennent ces frères là bon nalingaki nena continuer kosala mikanda balui te nous allons les remplir à votre place allez d'abord rejoindre vos frères ngai na mwasi na ngai tobimi na kinokino tokoti ntango tobimi na kati na porte tomoni bato mine bato mwindo ezali mboka na bango dans une capitale comme Kinshasa où il a 3,500,000 habitants na kati na mokili na bango bato mine na mboka mobimba wana bato mwindo bango mine kaka bakoki kovwada na mboka wana tomoni solo bango bazalaki mine batelami namoni ya pancarte bakomi éminence liangenda nakei mbangu nasepeli natonga baningo wape ntango nalingi kopesa bango mbote baboyi likano nini oyo te kasi boza koluka nane oyo ya koluka sone éminence liangenda mais c'est bien moi batali yo nalingi solo ezali ngai batali ngai oyo azalaki mbuta mutu atali ngai nongo na makolo tina motu nalingi ngai oyo liangenda bango balingi estce ezali mpenza yo mwana simoki mbango nalingi ezali ngai batali ngai balingi mbuta mutu alibi te yo okoki kozala ndenge wana te soko yo ozalaki mwana papa simoki mbangu oyo toyibi biso bantowa nde okumaki mpaka erke na mbula wana na 1980 nazalaki na 62 ans nalingi nazali mpaka nazali na age 62 ans bango balingi ce n'est pas vrai nakamati passeport napesi bango batangi mais comme nayibi ete renseignement ezalaka incomplète bango balingi oui ya solo tomoni kumu na yo kasi mpo ate toyiba soko ezali yo soko ezali yo te bisani na yo te nakamati livre d'identité na ngai esika nyonso nakokendaka na komema buku na ngai esika nyonso nakokendaka meme bino bato ya mbuka awa na likasi soko natuni banani bazali na buku na bango sika soko bovaa na kati na mbuka na bino nayibi te soko nakoko tuni nayuliza kwanza banani bazali na buku na bango ya mpako carte de citoyen l'excellence baoyo bazali na yango bato ya likasi baoyo bazali na livre d'identité na bango carte de citoyen ebongo soko leta ye koencercle biso atuni ete ale moko te akobimako na soko buku ya mpako ezali te ebokobimela ndenge nini ete ngai esika nyonso tu nakokenda nazali na buku na ngai bokosanisaka ndenge ni pardon ete ntango na lakisi buku basali liangenda atomala je mpote évidemment nazalaki na buku oyo ya sika liangenda kontima bati entre parenthèses Joseph fils de Simon Kimbangu ntango batali fils de Simon Kimbangu ale baleli bango mine e mama batali e de mwilo mari balingi solo ezali yo mais tomoni mawa bolandanga mwa moke bolimisanga na yo kozwa montango nga mpe nazali presse tomoni mawa yo ozali mwana papa Simon Kimbangu bino na Afrika bokokanisaka nini ye Simon Kimbangu ezali kaka bino biso bato mwindu lokola bino nkoko na biso mosusu azali kuna na likolo nani ntango balingi boyo baleli ntango baleli so ngai nakolelaka ngai ebende te soko moto akufi nakolelaka te kasi mokolo wana nalelaki
pamba te bango balobi ete est-ce que bino bokanisi ezi papa Simon Kimbangu ezalaka bino na Afrique ebongo biso nkoko na biso nani ntango nalobi ete solo yo mpe ozalaka mwana papa Simon Kimbangu lokasi mpane nini bobosi biso boye. Deuxième question, est-ce que biso mpe nzambe moto asalaka biso? Est-ce que biso mpe nzambe ka moto asalaka biso oyo esalaki bino na oyo esalaki mondele? Ntango baleli ayi lampe namoni mawa osalinga mingi deja moto muntu wana aleli lokola mwana moke na baoyo amemaki bango nini babandi kolela ngambe mai mabini na miso mama mpuma longa tala mobali na ye aleko ye mpe aye mosala ebimi bamundele nyonso baye kokutana biso oyo tozalaki na bango nzela moko ekasi nino sipa nini oza kolela moye ya kopesa nokinoki réponse ezali te pamba te bango balobi mwana papa Simon Kimbangu biso tozali na nkoko mosusu te. Simon Kimbangu azali moto oyo azali interprète na biso pre ya nzambe ekasi bino na Afrique botiki biso ntango wana bopesi na histoire nde tala il y a 200 ans je parle bel et bien du 12 mai 1980 bango balobi ete il y a 200 ans nous étions nous aborigènes de ce pays. Nous étions 14 millions de Noirs. Et l'homme blanc qui nous a porté la soi-disant civilisation, ils étaient au nombre de 200. Maintenant, l'homme blanc, ou bien les blancs sont devenus 16 millions et nous qui sommes les natifs du pays, nous sommes réduits à notre plus simple expression jusqu'à nous réduire à moins de 300 000 habitants. Et nous sommes partis tous les autres. Adam et Ève, ils étaient des Noirs. Je l'ai toujours dit que depuis que j'ai découvert que cette terre que vous avez ici à l'Italie, la même terre que j'ai dans les Bas-Zaïre, dans les Kivu, dans les Kasaï, que ce soit dans les Hautes-Arui, dans l'Équateur, ma belle mango wana kona kukuta na wana poto, okana na Europe, okana na Amérique, okana na Océanie, okana na Asie, okana kukuta na kaka bema bele oyo. Nzambe alubi ete tosala mutu na lolenge na biso. Conclusion, namoni ete mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo. Tolinga te ezali ndenge wana. Mutu ya liboso ya Salamaka azalaki mutu mwindo. Adam et Ève donc bazalaki ba ancêtre na biso. Makambo maleki biso mingi, mpasi eleki biso mingi, mpo ate to effectuer des recherches. Le plus grand défaut que l'homme noir a, même les intellectuels, les plus avertis, mais ils ne se donnent pas la peine de se découvrir qui suis-je moi en tant que noir. Nous avons des grands chercheurs africains, mais qui préfèrent chercher les autres. Mais se découvrir soi-même, nous vivons toujours dans l'ignorance de notre propre personne. Et à partir du moment où nous n'allons pas nous découvrir, nous allons continuer à dépendre des autres, qu'on le veuille ou non. Parce que le reste comme on est là, le vieux qu'on a fait le discours sur beaucoup de pas matin, on peut faire une ressource sur matière première, on a beaucoup de ça là-bas, papier, en tout cas. Na ibite to bana ko kuma so gona da mamakaya ni na ibite ile makasa ni na ibite kasi meje na mazana biso le savoir-faire nous l'avons mais malheureusement nous sommes handicapés. Nzambe alubi ete ya solo ndenge babebisi bokumi na pasi totangi yango
rien que lisumu ya kam na tata na ye Nowe apesi etumbo na mwana na ye kama ndenge osanga boye ozwi etumbo yo ozwi bana na ye bakubuta mana yango bana na yo bakubuta mana yango. Donc nous avons été condamnés. Ba mama batata na kutuna nano hapa nani kasi bisi turubaka bisi tuzana generation ya nini sasa kasi yako na nao bisi tuzana generation ya nini uliza kwanza na Kiswahili generation ngana ibitendo ngobokoza kango. Papa anauliza kwa sisi wote watoto wa Likasi ya kama sisi tuko wa kizazi ya ngapi? Quatrième génération papa. Vous allez quatrième génération? Ya solo bondini yango. Alors mawa tokotanga kama kana matoto nzambe kasi to kulimba la Kongo tata pastor ya TDC yakana nao yakana Biblia na hiyo tozali quatrième génération makama baby yo mko tangira kabisa kwenye kitoko kuna exode zangu na yo na kanisi okotangira kabisa nini banda kaka na premier mubaka liboko ti kuma wana isikaona lala mwana yo jina amri 10. Mungu akasema maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako aliyokutoa katika nchi ya Misri toka nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usijifanyie salamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4 cha wale wanaonichukia, na nitarimia ole kule unngoja kwa ngana wote malamu pamba hiyo ndio ukutanga kama kile kutumeka kama mke ale wana sasa ni pale usijifanyie salamu ya kuchonga wala kitu kilicho mbinguni juu wala duniani chini wala ndani ya maji chini ya dunia. Usiinama mbele zao kuzitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nikipatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha 3 wala cha 4. Tozali generation nini? Tozali generation nini? Ekati na mukana matata nzambe balubi ete ngai nzambe baoyo bachola kingai na kopesa bango itumbo bana na batata na bana na oya lubi ete yo kam bana yo moko bana na yo bana na yo na bankoko na bana na yo bokobutama na isi eitumu teili yango soko teili yango te teili soko teili kamona te esikasika ovaluli ete ngai nakopesa etumbu banda na batata